tata ya mwana pe moli mongo sang tuzali ko continuer pona ba salutation to senye na bana kole ba ko ka kole ba tele ma pote ko pisa zindo. Mais ma soumission à la
volontairement. Et ça dit malam tout le monde ça fait tant d'années. Maman sur mon sur mon tout ça en tout ça mon amco. Mais ça il va causer ça la ma bé. Ou est-ce que malam tout ça la terre ou tout ça mon caca. Quand on est sur y a qui pour la bata malam ou ta y a qui pour la bata ma bé. Tant si mon qui m'angou pas y est pour la bata ma bé caca poté. Y a il n'y a pas de côté, il y a ma bépote et il y a un mouquet qui est le lot et bêta. Tata maman, je suis un kimbangiste. Les sous-mouan a un yon qui a un yon surtout. Et que mes mamans ont un yon à l'effet. Nous avons quoi ça qu'on a été? Ce qui est en train de se faire, c'est que c'est là. Baye nyon se battant pour la casse, mon ami, ça t'a en train de se faire là. Ba vana la bonne allié de repos. Bavana na bonna Yelouselem. Bazali kozela kaka mukolo na tanga ke koka. Babimi bazana kimia. Biso pe oto zali ko salela ye. Na malili na nzoto. Na ba iverto zali na. Na ba mbula tala bana pa semo ke bango ba uti musika pari. Soka dali pona ko tosa bolingo mbe ko misala te ba ko yate. Me bo tala ba kilometrage bango ba nyati pona kombo oyo. Yo kanisi tata Nzambe azala kana nyonga mutu. Tant que ça va nyonga mututé azala ka sima ya maloba ne pa kokisa ka yango ndinga loba ke na bisoke boko sepela na ngaye longo tata mama jani kimbangis arebe tikali ka kamuke ngai yange na na lobina bina boko sepela iye wana ka papa mfuma longo papa simo kimbangu kyangani tata mama jani kimbangis soki tata nzamba jali ko loba na biso na tanga no wepe zala ke ka boya Sodom na Gomore zala ki boya. Batu matoyi bakangi, batu bakoti na makambo mabe. Yango lelo tozo vivre. Mana mateka kala imana kaka. Makambo eleka na kala yango kaka pe lelo tozo muna. Papa zolo bana ye tongo midi pokwa batu bakangi matoyi. Nzambe azali koloba batu baboyi koyoka. Me, yona ngai, oyo tozali na matoyi ya koyoka, toyoki. Tozana mitema kobomba, tobomba pote na mukolo wana. Toko sepele le mona ba papa banzambe ba kosa kana bangote tata nzamba kosa kana ite nenga la kibiso toko sepela yo tambula kaka na mebeko na bomu na misala tambula kaka na makambo na misato ko bima na kati na makambo yote mibeko bolingo misala soku yo kangami na yango yebaka yango ke oko sepele le mona tata nzambe na nkolo Yesu na tata mulimo mosa aussi les bonnes combats tata ya mwana pe molimo santo lele zali mokolo monene to bosanite to zali kotonga mise to bosanite to zali kotonga Yerusalem oyo nyonso aye na kado pona to yebike ah fete na bisho ya monene ya le 6 avril aye kotia na kati na sani pamba te tango to kende kotala ka moto soka zali na apoti to zali na esengo to memaka kado pona kopesa na mwana. Biso tozali kotonga Yerusalemi, papa lo biso kototongi Yerusalemi. To silisi yango, to komona ba pasi na biso ke sila. Tata mama jani kimbangis, nengi tozali kotonga, to ye bakango ke, tozali kotonga Yerusalemi ya sika. Ete soki tata nzamba sepeli, biso tozui mapamboli. Yango wana to bosani te, papa sekretara bosani komunike moko, bazali kozela mbongo ya douane. Na kishasa lelo bantinsa nino seke sara malelo tozwa ki message ke bazali kozela mbongo pona kufuta douane pona materiel oyo buta ki Portugal ya mwana lelo tozala ntinsa ne moko ya kafu kafu pona misala ya mise ya mwana tobosana ki pona kulobela yango en tout cas oyo tata nzamba pesi biso lelo na tata kolo Yesu na papa molimo mosantu tozwa to sima to tsana misala pote na mkono na suka biso tobika na komba tata ya mwana pe molimo santu. Amen. Amen.